Il est digne d'honneur, notre roi, il rend toutes choses possibles. Un Dieu merveilleux qui se sert de nos insuffisances et de nos imperfections humaines pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante, oh Dieu. Bonjour, Bana Nazambe, Wabino Mosé Nazambe, le prophète Sidada Kaba Sangolo. Toye lisusu na basheni na bino, bozelaki mingi, bolelaki mingi, biso yo tokomi. Alors, bisika nyonso bozali, bo partager, zamba kozanga te ko pambola bino, bo se connecter ebele, bo tunaki tozomona te pona nini. To bongisi ezamba pe servition obeti kaka prophète Dada Kabasa TV okomona makambo oyo Zambe atiena monoko mosali na ye pona kolobela bino yango esika bozali bo s'abonner bo sa connecter ebele ya bino mosali na Zambe ye wana ye eza chaîne moko oyo eboya polémique ezolo de la kaka makambo na Zambe. Tozo tombo la sebo Zambe pe satana asonyatama. Pe mission moko et boy débat et boy polémique. Tozo tombo la se kombo ya Zambe. Satana azana na se asonyatama. Yango yo oyo ozolanda kabola image to partager bo s'abonner ebele kola kosanga te ko pambola bino. Eza chaîne ya banda ya Zambe. Jésus Christ a lingi kozonga ndape diffusion oyo. To landa bino ti bisika wana. Bisika ba mabe za mingi. To lobela par moko ya ensemble. Po te bana na ensemble ba pambolama. Yango bisika bozali se connecter et partager. Na sireyo Zambo a seku sa prophète Dada. Oya sana grâce tina te tina. Et loko ezanga forme zu forme. Akozanga pete ko peso forme. Quel que soit la souffrance, il y a problème, il y a maladie. Je crois à mon Dieu, à mon salaud grâce au côté témoigner. Et on va partager. Pelinga batembele balandaka émission oyo. Kola kozanga te ko pambola yo oyo okotisi 100 personnes, 200 personnes, 1000 personnes, pourquoi pas 10 000 personnes. Ba kuma kola émission opo yondo lobeli bango. Kola kozanga te ko pambola yo. Yango na pesi bino nyonso ba mbote mokili mobile mo monde entier. Tozawana pona bino totangi pays te naki ke molanda ba pays déjà ebele nikole ebele bomoninga te mais to yesu ko na chaîne okola pamboli biso chaîne ya biso moko espace ya biso moko ya bana Nzambe oyo mokili mobimba bisika bozali bolanda biso ya kobomba na te na ba télévision na bino poisa et message eye bon moto ba négligeant pour la David na kate sobe Samuel aye ko tsa mafuta alina bimisayo ko tato na kezamba sa grand samba sa ndole parce que ngape Samuel na tanga magate ngape Samuel na tanga magate na yete pour la David moko pe o e pa tanga maki pe tasa na kate sobe na lina bimiso na kate sobe na tsa mafuta parce que ozobu na goleti moko kala mingi te ko landa ba prière ko landa ba émission ko landa ba intercession ya ko buka bikeko. Automatique ma prière de Tilibo essuie. Ça dit pindola buka obuki nyata onyati. Ça dit sinon ce bozala quelque soit Goliath ça mon laini. Samuel ça yego choma futa. Goliath ça na kokuya. Na makasi na yote. Mais na makasi ya Nzamba prophète Dada Jésus Christ de Nazareth. Yango tika ngolu epesa melayo ici bozali. S'abonner. Merci. Bye bye. Sambe a pambola yo et akaniselo koleka bisika boswami na kolanda biso lisusu na bandako na bino e mokeli mobimba e kola pambola bande kona biso ya Londres akanisela papa dadi que Dieu faut bénir si papa
tozobosana ote ntango nyonso na kati ya losambo nzambe apambola mama Georgène bisika oza na Suisse nsambo akotaka makambo bato ayeba kokota likambo na yo mpe ya libota na yo kobanda na sergira ekokita na bandeko nyonso ndenge nzambo akotisi biso asali biso libota mpe famille nzambo apambola lisusu encore mama Jackie na Suisse bisika ozali elongo na ndeko Gladys boza na kati ya motema tozobondela ntango nyonso nzambe azolobaka kimia mpe kondima ezala bapamba te ye nde azali mopesi ya basolution asalaka na temps nzambe apambola Ange Lutumba elongo na ndeko Gracia na Finlande que Dieu vous bénisse vraiment nzambe akanisela papa Nono akanisela papa Jean-Louis akanisela bino nyonso bozwi ngolu ya kolanda biso na France, na Belgique, na Londres, na Canada, na Angleterre, et pourquoi pas na Angola, na Luanda, na Soyo, na Kabinda, et na Mwanda, Brazzaville, Pointe-Noire, et pourquoi pas Boka Congo. Et si quand ensemble ba sakoli, ayeba na kopambo la yokoleka, bisika osali. Bien aimé, message nanga ezete, osala na konzima. Message nanga ezali garder la foi. Battez la kondima, garder la foi. Battez la kondima. Et motoza na konzima abangaka eloko morote. Et ce qu'on a na konzima, ma combien le que tout est possible à celui qui croit en Jésus-Christ de Nazareth. Message nanga ezake soko sana kondima, monene ensemble et comme monisa na kata vina yo, ata combat etelemi, ata maladie etelemi. Ata kufa etelemi kobanga te tato eyebo eboma yo te mais eyebo kembo na nzambe emonisama yebisanga amen gardez la foi battez la conscience. Daniel chapitre 6 tu vas même dans verset 11 au kiti même ti na 28 oyoka histoire elekelaki Daniel. Babi Daniel aswaki esika na Babylone et mokonzi oyo aponaki Daniel parmi ba ministre bato bazalaki pembeni na ye aponaki na Daniel parce que amonaki Daniel azalaki na bwanya azalaki na 3 ministres azalaki na 120 gouverneurs selon ba province. Et tant que nous sommes allés autour de Makambu, à comprendre que Daniel, alors que sage, il peut répondre à ma question. Et après ça, qui me confiance dans Daniel. Daniel, alors qu'il a mon limo ensemble dans Katina. Et puis, ce qu'on a mon limo ensemble, pas te belé, pas mon confiance. Mais tant qu'on opère dans la confiance, et ça, tant qu'on opère dans mon limo ensemble. Ta obatu bayina kayo ta oyo pe oyeba te ke eza na bakomba mpona molimo ensemble oyo eza kati na yo. Alors Daniel makomi elobi azalaki na esprit supérieur parce que azalaki na molimo ya nzambe et deux ministres wana bazalaki na banzambe ya bonganga ya bala et ça fait gouverneur wana pe balaki na banzambe ya bala or que politique et bandi lelo te po ekota na bosata. Et ce qu'on a mon ensemble dans la politique, vraiment au cause de la combattre. Il y a un pasteur à cause de la chef coutumier. Pour ça, on a un document qu'on a katinango. Pasteur à cause de la chef du quartier. Pasteur à cause de la députée. Il ne faut pas dans la vie sonde parce que la députée. Le cas où le bâtiment a commis 3, 4, 5, va résister contre la loi oyo. Même si on dit mango, mais mango va boyer en groupe et tout sami. Pour passer dans mon limo ya ensemble, mais biso moko na politique to ko kota te, faut to battre la molimo ensemble kati na biso. Pour to la mingi pour na mboka. Pasteur à cause de la présidente de la République était. Parce que ensemble ça peut ser mandat o ezangi délai. Liwande ko kabola yena mandat wana. Et ce que c'est là qui semble na solo, a kiko koba ministère na likolo. Ndenge Elia akenda kokoba ndenge Moïse akenda kokoba ba nettoiement ba mona bikamu et ba saba ange lelo pene ensemble et Daniel aponama ki na kati ya politique
ayena azalaki na molimo ya nzambe et reste là bazalaki na banzambe ya bala et bakomaki contre Daniel. Ndomoni Daniel 6 na verset 11 et lobi ba gouverner na ba ministre wana ba ke koluka roi. Je crois roi Aris. Ba ke kotalise ke tomoni otambosi mboka bien toningi pendant 1 mois to commission nzambe. Bato nyonso na mboka ba komiso lokola nzambe. Ba doro lokola nzambe. Et oya koboya kwa doro lokola nzambe. Il faut to boke na libu na kosi. Ba kosi ba liaye. Ba comprendre que Daniel a olingate po Daniel ayebi gezaka na mutu moko esengeli na kumbamela. Ye wana Jésus-Christ de Nazareth, l'agneau de la tribu de Juda. Ye wana le roi des rois. Abi selon ga Dieu finalement kumbamela motote. Manikasa na ba mongo na ye. Na sebi sa mutu ko mongo mutu e bangisa kote. E trompaga yote. Tanto yeza na mongo ebele. Asa na ngo elokote. Parce que zongo n'a pas cité. Mais yo ozo bunde na kata ba difficulté. Tango samba pesa yo. E koza na ya mukie. Mais osai nango makambu ko leka moto asalaki nango ya mingi asalaki makambu te. Yebisanga amen. Yo to so landanga bisika osali. Tika nzambo abenganga asalo grâce. Balobi Daniel. Tanga yoki sangona ki balobi ke fa komisa roi pendant 1 mois basale nzambe. Et Daniel azongaki ndako na mawa alobi ngala ki ko adorer roi te. Malgré roi linganga pesa nga confiance mais na ko komisa nzambe te. Nazali sa mutu moko batembele ba komisa mutu nzambe likola fufu. Likola matembele. Likola ya bilongo kolia. Muta komisi moninga ne mutu nzambe. Olke moninga no mutu ko komisa nzambe te. Parce que lobi akufa. Ko beta tolo te ki na famille. To ana yana biso moko. Batela ba yaya. Lelo ya wana akufa. Bakomi ko lela mokolo batse matanga ne na se. Ke yaya lokolo kufi biso a vie esili. Olke tango bale la ndenge wana. Maloba wana pe ezo kangama. E baso kuma ba pauvre. Parce que balela ki mokolo ndeko na bango akufa kito papa. Ke ndengo kufi ya biso fi esuki. Olke mota mokila kufi bensambe akufite. Faut pe sa confiance na nzambe. Moto apesi confiance na nzambe atika la kandenge mokote. Est-ce que mutu moko azo comprendre nga? Moko sinini ya mboka na biso, ya sera mokili oyo, ya pays moko, ako tika mboka neto pays na ye, ake ofande na pays étranger pendant 1 année, 2 ans, 3 ans, sa bange na kita bokonjo ya tiki na kata mboka na ye. Sa bange na kita bokonjo na ye. Président moko tel lelo ako salango, ke akende ofande na pays étranger pendant 1 année, 2 ans, 3 ans. Sabangela kita bokonjo ya tiki na mboka na ye akobanga ke mutu mususu akobima wana abotoli kiti na ye mais sana mutu moko na sakola na tongo lelo to na poko oyo yo ozolanda nga andima tika kita bokonjo na ye aye voyage mboka mosika kiti na se aye kofanda na se pendant 33 ans abangeli kita bokonjo ya tiki na likolo te parce que na likolo azalaka ye moko te. Allah qui dans les 4 êtres vivants, Allah qui dans les 24 féales, et bah ange et bah archange, ma bagage qui t'a beau continuer, Adilia qui t'a nassé, hasta la 33 ans, attaquer toujours la confiance à qui tu vois là qui a reçu un lobby. Nani wana c'est Jésus-Christ de Nazareth. Andimaka qui t'a pona kobi qui sa mutumoko. Moto dans zamba bangaka elogote. Lelo eza lobité. Tongo eza pe pokwate. Janvier eza février te. Et pendant l'année eza soukate. Zamba salaka na dernière minute. Bato ba bundiso eza po bazomona déjà que aux esprit supérieur. Yo za komi yeba te me bango bazomona nini eza kati na yo. Bitumbe yaka pamba te. Et yaka pe somona déjà muto za ndenge nini. Et bazobundiso selon étoile yo ozalango. Soko moni mutu na mokili a resir na pete. Eza yango te oza batela ye. Oza batela yo okozango toujours na kati ya combat. Il faut opposition moko etelemela yo. On que opposition etelemela ka n'importe qui te. Etelemela ka oya na grâce ya Nzambe. On que moto za na connaissance. Ba combat mutu na kati ya fi na ye. Il faut so la question que na promesse. Combat eyaka kopesa mutu identité.
Bien aimé, persévérer dans la prière. L'homme de Galilée, Jésus-Christ de Nazareth, à sa vivant, à Colombe Sayo. Zamba bongo la makambo à sa vivant. À cause de 6 ans, comme sango 9. Bato bachola qui yo babani ko kamwayo. Bato bala qui cycle na ote bakomo kamwayo. Ce qui était fini en Jésus-Christ n'est pas encore fini. Crois seulement en Dieu. Zamba bongo la makambo à sa vivant. Na yebi moné na zamboy. Esika bandaki nanga. Na zalaka ndenge nini. Et azomemanga ndenge nini. Azokenanga ndenge nini. Makambo ezo simbati ba force arrêter. So boni bazo bwa kisawe aya ko forcer relation te. Nzaba kabola ka mutu na mutu mususu tanto na kanala mutu wana yo fin na yo e ko kendete liboso. Metalo kabola mutu wana seka linga kutola batoyo vino e ko pamba malobi. Yebisanga amen na bien. Babi dageta ki loi wana ba pesi loi ke fuba kuma me la roi lokola ensemble pendant un mois. Makobi na ensemble e lobi dageta boy loi wana. Abisoki bakotanga na libula kosi batianga. Et soki na okufa na kufa. Mais na ko kuma mela moninga nanga mutute. Et na ko komisa moninga nanga mutute lokola nzambe. Lele batebele bakene bakisi. Bakene ba manchi. Bakene ba soloka. Likola mbongo. Likola koba na lopanga monene. Likola koba na mutuka. Bien ni mozo tsa vino wapi. Ozo kende wapi. Jésus-Christ azana nyoso. Satan azana lokote. Encore personne à gauche et à droite, à bon sur le bord, on est à Kokanga. Les là, batebele, bateki le tombe, bateki pas moi inabango. Nicolas Bossu, Nicolas Mbongo. Et Mbongo en gopé, et au sein de l'ogo mon côté. Mbongo à Satan, encore régner dans mon atongo na midi et limoué. Encore régner dans mon lobby, lobby. Au tikali lu fil la libuma pamba. Et batobe qui était là, bouton Simbagambongo. Et puis là, on y a ce somba qui au commis teka teka. Mbongo asate za mbongo loyenge eza mbongo ambiance basala nango eloko tato sombe eloko lobi oweli sango na faux prix mais oya utaka na nzambe ateza muke apesaka mutu intelligence ndenge mutu sekela gérer lelo batu balingi bazona facile baganye na facile baganye na pete or que vu qu'on a tie fo muta bunda fo muta toka lelo mutu azobeta lisolo na kwanga ya muninga to na liboke ya muninga azosomela ngo kwanga na vie soko lingi ba facilité oko réussite pe oye ba valeur mbongo yo ozuite mais loko basu na pas sinde ba yeba lolenge nango ya ko batela dengela binga na ko kumela moto te et atikela ke toujours na position ya ko kumela ensemble et abande ko sambela par shumba na misatu asambe na 6 asambe na midi asambe na 18h. Et le roba dans Zambé, basambe la kaka soka boni ke Nzamba pesi 100 francs. Ndebo kololo ko sambe la makasi parce que journée wana esimbi kolo akabelo 500 francs. Mais mon kolo ko mwana Nzamba su e lo côté e butu wana ensemble la te. Amona ke Nzambe a pesingate. On kazan Nzamba si circonstance pe ya temps. Ato suite kumi sans Nzambe. Ato la liste na poko wana buka mabolo ngo kumi sans Nzambe. Que Seigneur, merci pour le lot au permettre de liate. Directement, et personne ne savait que Mouto a su qu'on liate ma kumisinga, nakadaka tanzala. C'est que le poussé ensemble, lobby a ça la sco koleka. Est-ce que Moutumoko a son comprendre ngaï? Bayeko kuta Daniel a zo sambela. Bayeko kuta Daniel a zo sambela. Pendant que bataki loi, Mouta sambe la zambe mosusu roi mosusu te Rwanda a comme zambe lelo batumingi boko misi ba konzamboka na bino lokola ba zambe na bino ko yembela bango ko bindela bango kaka po o 60 francs. Oui, tokoto sa bango parce que zambe da poni toute autorité vient de Dieu mais lelo bele ba tambo sa autorité na bango na zambe te. Ba pays tous lelo soki zambe te ça peut na passe. Bakuti Daniel azo sambela e babaki kofunda Daniel ke roi mibeko totsaki tokuti mutu moka to kuma mela nzambe mosusu esika akumisa yo e mutango nani roi kamwe batangi kuma keza Daniel Daniel ya lingaki mingi Daniel ya peki confiance ke aza sage et même Daniel ba yeli rapport ke fo bakanga ye babwake na libulu na kosi mais malgré l'ingénieur mais le coup dans l'ouest salamaki et si y a bêta qui caché et ça c'est que signature que mutago kuma melete il faut kota na libulu na lion
bakangi Daniel baye na ye balongoli libanga et babwaki ye na libulu na kosi. Alléluia. Bien me garder foi na yo. Mutu ata na nzamba kufaka noki te. Mutu ata na nzamba ate bakosi ne makambo lelo. Lobi nzamba telemaka. Patalisa bango que ce qui était fini en moi n'est pas encore. Ce qui était fini en Jésus-Christ n'est pas encore fini. De konanga tika bakosi lo makambo. Tika ba dondo na bango lelo. Yo tango nyoso taka mabolongo na se. Zamba bongo la batango na ba moma azali. Et zamba tele makamota suka azali. Bazo lection étape moko polo bi comprendre ensemble état tolama. Nzambe ba permettre Daniel ba boake na katele bu na kosi. Pona ye. Mais ayeba kike na kotika Daniel ite. Parce que yebo kata le vrai kosi. Akoza la wana pona ko calmer. Ba kosi ba kosi moko créature. Est-ce que mutu moko aso comprendre ngai? Ba boake Daniel. Pona bango balobi ki awe sili. Ndenge to boake wana ake kokufa. Tanga Daniel 6. Balata ko na verset premier kita même tina 28. Balobi awe sili Daniel awa akufi na ye, Daniel awa bakosi balie ye. Wana bango batu balobaki meza nzambe te. Nzambe ata na kati ya moto asalaka intervention. A libéra Pierre na kati ya prison. Bakade ko bakengela Pierre. Mais ba comprendre te prison etikali vide. Pierre amoni lokola ndoto nzoka ne ndoto te. Makamsu na vino nzambe okamusa yo. Omona ka lokola ndoto me ndoto te. Nzoka na réalité. Ko la petite santé na okimia. Nzoka na za réalité. Ko la pesi maboko no mbongo. Nzoka na za réalité. Zaba tombo na tucho na mokonzi moko. Oza mutu munene. Malgré ba combat ozokufa te. Poli tato ya nzambe. Eza likolo na yo. Il faut commencer ce qui s'est tato na mapona yo. Malade ezo boma ote. Eza na pamba te. Bitumbo ezo boma ote. Eza na pamba te. Nzambe atiki combat. Mais azo réserver okufa te. Pour lobi combo ne fait etato lama. Nanzela na yo. Tika na bengo réserve de l'éternel. Oza réserve de l'éternel. Oza réserve ya nzambe. Et comme ensemble le ekotato lama nanzela na yo. Ko regete famille obimate. Que ceux qui va changer la famille mais nga si na changer famille. Ko regete famille te. Tato na kasa famille wana. Oza ka canal missionnaire. O lekino ka koleka. Mais ça pas dit que tu leki na famille wana. Et ça pour combiner etato lama. Azoka tina ta pesitina. Et loko esangi forme ya loko ta pesi forme. Na kata terre ba supporter ba goza lebele. Mutuna chiffler. Ba senti que bango nde bazo gagner ba bandi ko bitre. Que match est là. Or que batu bataka misu na libitre. Oya za na kata ya terrain. Ce qui y a chifflé te match est aussi là te. Or que libitre vie c'est Jésus-Christ. Malgré ba combat na bango. Ba gagner na nous match eza nanu. Jésus-Christ aza na ngambo na biso et longa ezali. Butuye balabi awa Daniel asili akufi. Mais yoka makameleka. Yoka makameleka à partir du verset 18. Babi roi alala pongite. Zaba pimene roi pongi. Pona gotali se bikamwa ke ya ensemble. Roi alala pongite. Et ce qu'on a na verset 20. Na verset 20 soki otangi okoboni babi roi kati pongi tongo. Aye a confirmé liwa ya Daniel. Na libulu ya lion. Aye ke aga soka na beli Daniel ako répondre te c'est que ba lion si ba kati ye ba lien na bilamba na ye. Taga lion moko te metato di lion. Siko ba lesi ba ka mutu moko. Est-ce que ba kotonda bakolia na suki ya mutu, bakolia na manzaka, bakolia na bilamba nzoto, bakolembola na makila na ye. Roi lali pongite, qu'on appelle ça insomnie. Na verset 20 babi aye tongo, apani kobela Daniel, na mungongo ya mawa. Daniel azongi si oui roi. Et lequel roi? Banda lobi soki na 12 heures. Banda lobi soki na 16 heures. Soki na 18 heures. Butu bimba. Balio basimbi ete. Pe na benge na tongo awa.
a répondre ngai et si car roi monaki démonstration ya Nzambe que le Dieu de Daniel est vivant na so que Nzambe aza vivant so ko kuma mena Nzambe ya ekeko abo sundola na tango likama so kuma mena Nzambe ya nganga kisi okendo kuta moko nganga kisi wana batseli ndalala ki akufi okotikala na malédiction parce que muta kolongo longo ezaka Nzambe soko comprendre mais ezana makambo soupe et comme trop tard parce que so sala que partie à vie na ona satana c'est l'état où sosolo on lukelo nyanzambe mutu akotaka makamba batu et alandaka mutu tina suka pa bikisi mutu ezaka Nzambe banganga kisi batu ba mondi wana ezana makambo susu ba koka osala te ba ko biso ki awa biso makase esili esa yaka okufa atoleli okolela yona nani parce que makambo ndimaki ya ngwana elinga longolo siko na kati ya mokili ndeko nanga sosola racheter le temps car les jours sont mauvais lokelo ngansambe po lobi na tanga makama Nzambe akotela yo tika kota la famille lelo batambongo bakuma komona kosambela etikali mpona bato bazanga ode ke mbongo eza Nzambe te baza na mbongo mekini eza bango te bana bandaka minene mekini eza bango te luka elongi Nzambe atoza mwana muta mbongo nano mona te papa na kufi akena chance ya mbongo nyonso bino bana botikali on dirait bolaki na famille ya mbongo te on dirait botangaki ba école ya VIP te tato babete tato na bino asalaki tanga azalaki na mbongo amonaki batu pamba et ba conséquence nde siko bino siko libota bokomi kosibir parce que makambo su bafamille ezo vivre eza makambo tata na bango asalaki to koko na bango asalaki batu et bana siko esika batika na chance batika na malheur et famille bongwani eke na crise menabi ke epa ya Nzambe mwana Nzambe aza Nzambe eloko ya tate eza eloko ya mwana siko bino bozo kende wapi soki papa linga te bosambela yaya aboti motema te luka elongi Nzambe makome elobi chercher premièrement le royaume des cieux et lequel roi Daniel bakosi balie yete ndela te babengi batu bolongola libanga bobimisa Daniel Nzambe atemi moto asuka Nzambe atelemi moto asuka mpona Daniel atindi ange na ye aye kokanga minoko ya balion parce que ye moko le vrai lion et libanga oyo basipaki Daniel na likolo ye moko le vrai Pierre et ye moko le vrai lion mboka ekamwe Daniel mosali na Nzambe ya bomoi abimi mobimba et roi ebisi Daniel wumela Nzambe naza vivant Daniel ayebisi roi liboso no nazalaki na lisumu te et liboso bato nyonso tika Nzambe awumisa yo et wuta mokolo wana roi apesi mitindo abiko banda lelo tozokumisa Nzambe Daniel na mboka na biso Nzambe Daniel na komi Nzambe ndenge mpe famille no ekondima Nzambe na olobi ata banegligeant lelo mpo na église bakondima Nzambe na olobi ndenge mpe baboti no bakondima Nzambe na olobi ndenge mpe ville ofandi to mboka ofandi to quartier ofandi bakondimaka Nzambe osambelaka aza vivant bien aimé ko décourager te servante de Dieu serviteur de Dieu ko décourager te kangama na Nzambe malgré eza temps ya crise eza fin du monde makambo la sakolaka mais alobaki ke ba oyanga bakosanga ta lipa te yango tango ozolia mbuma mokokoli zongisaka na mabele mpo lobi ozasu na posa ya kobuka yango nde moko na zomi e na tango tozorespecte moko na zomi okosala mokeleli te na tango ya Christ mais soko otikeli lokola zoba okuta nango olie nyonso obosoli ke Nzambe nde apesaka ndo boni mingi bakozanga lobi akokota na Kristo lokola mwana Nzambe te ale satana mekie simbaka kisi otengami lisusu mawano wifwa tika Nzambe asunga yo
olingi soko okute na eloko moko sutukeli yango mwana nzambe asutukelaka eloko te epart nzambe lokola indice ezalaka mingi te ezala mpe moke te respecte seulement 10%. Nasongi na mateya na nga Daniel azalaki na kondimaka nzambe akotika ye te e akartaki foi na ye malgré circonstance ekomelaki ye malgré étape ya brisement malgré étape ya kobangisa devant bakosi mais akartaki foi. Tout est possible à celui qui croit en Jésus-Christ. Ate batieli yo babarrière ya bangomba ana makoki afongola veni na kati ya ngomba wana ate batieli yo ebale monene liboso ana makoki na katikati ebale afongola aveni tina te ezwi tina baseka ye amena milangi nzambe abikisi ye apesaki ye kombo akufa lobi nzambe akangoli ye eza na batatoli ebele etokolanda yango ndambu on comprend que Dieu est grand. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Zambé aba sakoli, Zambé aba bilembo, Zambé aba Thomas, Zambé aba prophète. Que Dieu vous bénisse abondamment. Mais si ka bosali na mboka ya libanda et na ba pays nyonso oyo bozo kazo ya kolanda biso et bo s'abonner ebele. Olingo découvrir ba émission nyonso. Obeti prophète espace Dada TV. Donc on découvre chaîne moko ya bana ya ensemble. O mokili mo bimba baso na biso la chaîne. Et s'abonner et kabola image ta nyonso ezo komela yo. Et sunga pende komoko abungisa ki kondima na ye. Likola paso e umeli. Nicolas makambo azondima ke mbulo nazo simba me asimbite alinga bungisa foi. Or que silence ensemble. Et ni ko bateke nzamba sa absent. Nzamba sa présent. À ce moment nyonso ezoleka. Silence na écoute. Et là moment oya komaka na kanda contre l'ennemi o batelemi na kabana na ye. Tika nzamba apambola yo. Olingo benganga bisika osali mokili mobimba. Obeti code 00243 89 91 74 212 00243 89 91 74 212 et attends le but numéro ngwana liboso ya ba télévision na bino et sika osali benga to kosambela pona yo ko yambiso Jésus Christ to kobondela pona ba faire na yo to kobondela pona libala na yo to kobondela pona makambo nyonso okozala nango posa nzambe basakoli asa vivant oya tizaki ki mbangu na mboka Congo oya tizaki Moïse na mboka ya Israël oya tizaki Josué oya tizaki Shadrach Meshach oya tizaki Anna a spécialité toli nzambe ya Samuel akozaka te kosela yo tika nzambe wana apambola yo opika grâce okende liboso simba motema ndenge asambela pona yo esika ozali simba motema na sambela endimisa na kati ya prière oyo ke nzamba so telema na kati ya fina yo tout le monde les savait au nom puissant de Jésus-Christ l'homme de Galilée Jésus-Christ kota li kamandeko asolanda ngai pandaka simbi motema na ye na sengi kimia ekota na katikati na ye mopepe ya satana elungwa liboso na ye bakomba azomona elungwa liboso na ye maladi ezo kanga nzoto etika nzoto na ye e difficulté ya kosala kobala elungwa kati na ye elikaba kobota na ye Jésus-Christ telema likaba bana Jésus-Christ telema likaba mosala ya mbongo Jésus-Christ telema na sengi likamwa eya na kati ya vie na yo dans le nom puissant de Jésus-Christ soit kimia na komba Seigneur Jésus-Christ olobi amen. Si ma motema dit 3 fois Jésus-Christ est capable de tout. Merci, bye bye. Il est digne d'honneur notre roi, il rend toutes choses possibles. Un Dieu merveilleux qui se sert de nos insuffisances et de nos imperfections humaines pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante, oh Dieu. Il relève tout ce